Vasco azoyebisanga que non, wana eza ye te, eza moto mosusu. Asoli na tele. Voilà. Je vois mpe ni nyonso to ya Vasco. Vasco awangani. Bandeko na nga, Vasco na message ya Vasco, nga na dénonçaka na nga, awangani que non, voix wana oyo asalaki, oyo alobaki que non, Ferre Gola aza tribaliste, alingaka Baluba te, oyo alobaki ke abokola Melina ya Ferre Gola, mwana oyo balakisaka na bainternet, na batélévision, oyo il paraît que Ferre Gola asondola ye, nde bato bandaki koloba. Alobi abokola ye, abokola mwana wana, Ferre Gola apesa ye ata 1 euro te mpona abokola mwana wana. Alobi makambo ebele. Vasco anier yango, aboyi yango, alobi eza ye te. Mpe na bato lobi soki obeli, naza nanu, faut na régulariser makambo wana, mpo 30 000 yo te moto ofuta yango, faut kaka ngai nafuta yango. Nazwa yango wapi? Vraiment. Nazwa yango wapi? Donc il faut na boswe di nazwa yango. Yebisanga sikoyo, faut nakipe so makambo na yo, oza na mbeto ya hôpital, faut naya nasombela okisi. So toke na angle wana, je comprends maintenant que Ferre Gola a raison. So eza na ka wana, Ferre Gola a na raison. Mais moi, je demande à Vasco Mabiala, soki alie mbongo ya Ferre Gola, soki ezalaki ebele, po Ferre Gola, il n'est pas fou, bapesa ye révocation. Moto bafandi na ye pendant 12 ans, pendant 12 ans, ayebi vie ya Ferre bien, Ferre Gola mpe ayebi vie na ye bien. Oyo Vasco ema azoloba que non, babandi na ye na pasi, asacrifier vie na ye mpo na Ferre Gola. Moi, je pense pas que Ferre Gola akoki kolongola ye kaka à la halte, olala, olamuki na ntongo boye, balongoli ye. Mais non, c'est que Vasco asali eloko moko oyo etraumatise, oyo ti lelo Ferre Gola aza na choc. Africa Elengi TV, bos'abonner, hein? 3W Africa Elengi TV, bos'abonner ebele. Elengi ezali ye, elengi ezali ye, elengi ezali ye, elengi ezali, eh? Babi mikolo oyo tozobina, elengi ezali. Africa Elengi TV, bos'abonner ebele. Donc so olingi omona Maninge John, s'abonner na Africa Elengi TV, oyoka masolo ya kitoko, ya solo, ya ndembi te, ya aubergine te, ya pilipili te, ya solo, hein? Gros bisous à tout le monde. Africa Elengi TV, elengi ezali. Mingimingi tolandaka mpe Afrika Elengi ya Mike Lokamba, place bilengi ezali. Oyo eza parole ya Toure Mada. Ah, baboma babomaka. Ah, nzambe beta abi beta toke adi ya beta awando ma beta adi ya beta ah zabada zabada ah zabada taga taga. Bienvenue, très chers amis internautes, fidèles abonnés de Afrique Elengi. Bonjour et bonsoir, ça dépend donc de l'heure à laquelle vous allez nous capter en ce net moment. C'est bel et bien votre humble serviteur, Shadrach, le mignon de la presse. Aujourd'hui, je suis venu encore une émission à cour d'appel, émission oyo topesaka bino information vraie et exacte et tokendaka mpenza na kati ya basource mpona korécolter bainformation vrai, parce que notre passion est donc de vous informer. Soki tosala yango te, je ne crois pas que média mosusu to eloko mosusu ekobima ekozala plus que média mpona koinformer bino. Et alors, émission na bino epesaka bino badivertissement, émission na bino epesaka bino bainformation pour être bon, mpo ozala mieux informé. Kobunga na yo te, kokende mosika te, okomi kaka Afrika Elengi, Afrika Elengi. Donc os'abonner, comme ça tu vas avoir la facilité de bien vouloir avoir les informations un peu plus rapides à la ligne pour topesa bino na show. Donc, comme dit Mike Lokamba, toujours en temps réel. Et alors, merci à vous, les abonnés d'Afrique Elengi. Avant de vous présenter mon invité d'aujourd'hui, j'aimerais bien saluer celui qu'on appelle Avalo Pindi, l'homme habillé vert, papa Najibina Alros. Bambote ebele, le général des fois na kati ya Kenya, mon ami de tous les temps, Style Wababa des Young Boys, mwana poto ntongo na kati ya Paris, napesi yo mpenza bambote ebele. Merci aussi à Alain Chandou Levier, à son petit, donc Big Bro, napesi yo bambote ebele mpenza mpo yo olandaka biso. Donc so omoni kaka Afrika Elengi, notification ebimi na telefone, Afrika Elengi, mbala moko, ata ozalaki na kati ya toilette, ata ozalaki na kati ya bureau, okotaka mama oyeba mini akotisi. En tout cas, esala biso bien et surtout bino baabonnés ya Afrika Elengi, toza mpenza ya bino. Alors so oza na mposa libanga, okomeli kaka nga oyo naza abonné, okomeli nga na obwaka gratuit, parce que bos'abonner, bos'abonner eza moyen mpe manière mosusu oyo bokosoutenir biso. En tout cas, merci à vous. Comme j'avais dit tout à l'heure. Toza na émission na biso ya cour d'appel. Tosalaka yango mingimingi na Mike Lokamba. Et aujourd'hui, je reçois pour vous Mike Lokamba. On va essayer de développer avec lui. On va essayer de parler de l'actualité qui s'est survenue à l'internet, comme on dit. Mambuya Vasco Mabiala, affaire Vasco Mabiala, il était malade, il était à l'hôpital, a escroqué mbongo, ayibi mbongo. Donc tout ça là, toyeba yango. Affaire Héritier Watanabe Fabriga, nani, Sarbati et Céléo Scramp, on va essayer aussi d'en parler un tout petit peu. Et puis affaire Gloria Olangi, toyoki bazolukisa ye pa Ferre Gola. Donc comme oyo eza émission ya cour d'appel, tosalaka wana mpona kopesa bino toujours bainformation. Et alors, je profite aussi de l'occasion pour rappeler déjà Mike Lokamba. Mike Lokamba, l'archevêque. Bonjour. Ouais, bonjour Shadrach, les mignons de la presse. Et en même temps, on appelle ça déjà mbote. Na bandeko tout baotala biso en ce moment. Là, je dis merci à tous nos partenaires oyo basoutenaka biso de près. Tolingaka bango vraiment mingi. Bacontinue toujours kopesa biso confiance. Afrika Elenge eza wana, meilleur site du moment oyo ezopesa bango information à la une, information ya lokuta te, ya kokosa te. Tozosala baanalyse na biso oyo lelo bato ebele bazofélicité biso. Donc je peux que ya koremercier bango pour l'instant. Merci. Merci beaucoup, Mike Lokamba. Comme j'avais dit tout à l'heure, on va essayer de développer mollo mollo et alors très mollo les actualités qui se passent à l'internet. Mike Lokamba, je crois bien qu'il y a informé moi rapide et on a ça effort dans chaque émission à cour d'appel pour opesa biso basango. Lelo Mike Lokamba, tout le monde, affaire Vasco Mabiala. Affaire Vasco Mabiala, toyoki Ferre Gola a révoqué Vasco Mabiala. Est-ce qu'il y a des sources fiables? Tu t'es documenté sur cet élément? On peut faire analyse sur ça clair. Eh, Mike Lokamba, tomoni Vasco Mabiala azo sepela te, azo lela, azo regretter, bato baye kotala ye te, barendre ye visite te pendant batemps na ye nyonso tu ya maladie. Et alors, Mike Lokamba, quelle analyse tu peux faire à ce sujet? Parce que toyebi ke Ferre to bato bazole, bato ebele baloba loba bongo na cas ya Bercy. Ferre asundola Bercy, azalaki na suspension déterminée ti Bercy akoti prison, tout ça là, arendre visite te. Toyomona lisusu Vasco Mabiala apesi ye lisusu révocation. Mpo na nini arevokaka kaka bato na cas ya détresse to na cas ya faiblesse? Quant à Mike Lokamba, quelle analyse que tu peux aboutir à ce sujet? Voilà, c'est regrettable et c'est étonnant de voir de telles choses na G7. J'ai toujours dit que nga musicien congolais, soki azosala mabe, nakoflatter ye te. Nga asala flatterie te. J'aime pas koflatter mutu na ye mpo mutu wana aconsidere ngai fo na flatter ye. Non, so s'il faudrait nasala dénonce, na kodénoncer. Alors pour moi, acte ya bongo, na condamnaki yango nanu na émission récemment nasalaki awa na Gloria Olangi ke Ferre, bacuisine interne, il faut bagardaka secret. Pourquoi kaka kozwa lettre ya révocation, kotia yango na internet, kolekisa yango na batélévision, surtout na makambo etali loka baabus de confiance, moto alie mbongo? Eza important te, parce que lelo la bokotia yango na internet wana, yebake bato baotala sikoyo ke non, tel père tel fils nde balobaka. C'est-à-dire ke na kati ya G7, na G7 baza na bamiyibi, na kati ya G7 baza na bato baza immature, na kati ya G7 baza na bato baza incompétent. Alors nga yango nalobaki ke non, na makambo wana, il fallait même pas qu'il a fallu basalela na manière mosusu, eza ata médiatique te. Bopesi ye révocation, c'est tout, c'est tout. Kotonga nazocondamner Ferre Gola yango wana. Et puis pourquoi cette coïncidence oyo esalamaka entre bato baza na pardon, coïncidence oyo esalamaka soki bato baza na malade, na balettre bazwaka basuspension, na balettre bazwaka ya barévocation? Pourquoi cette coïncidence, je me pose? Seulement na batragédie nde bapesaka bango barévocation. Tomonaki ya Bercy, ka Bercy mwana, ntango problème ya maître Mbate ekomeli ye, azalaki na suspension indéterminée, ake prison. Bien que azali na suspension indéterminée, soutien ezalaki mpe te. Toyomona esu ya Vasco Mabiala, il était malade, soutien mpe eza te. Comme on dit, pourquoi kaka na temps ya tragédie nde artiste Ferre Gola asalaka babiloko wana? Quelle analyse encore Mike Lokamba peut aboutir à ce sujet? Voilà, c'est ça que la question qu'on devait poser. Tout le monde oyo bazotuna pourquoi seulement cette coïncidence oyo ezalaka. Tomona na cas ya Bercy. Bercy était malade, oyo ngai nazalaki de four au moulin mpona koinformer bato. Bercy azalaki malade na mbeto hôpital. En même temps tomoni lettre eleki wana, suspension indéterminée. Toyebi baraison oyo Ferre asalaka yango te, mais olobi ke Vasco azodéplorer présence ya leader, azodéplorer présence ya membre moko na kati ya administration ya G7, amoni bango te. En tout cas, nalobaka mbila etelaka partout, quel que soit le cas, quel que soit mabe. Mais na bamoment oyo moto aza na pasi, il faut to rendre toujours visite. Wana nakende yango na angle oyo Vasco aleli, mais so na babi nakende yango na deuxième angle, je me pose des questions. Est ce que Vasco Mabiala, oui, toyebi ke Vasco mwa bamalade ezwaki ye mwa trop awa ya ba AVC, biso tout toza au courant. Mais oyo ekotisi ye na mama yemo, est ce que c'est vraiment vrai que Vasco abandaki kosala bablague te? Ce n'était pas une aventure oyo Vasco abandaki kosala pour que ndenge ezalaka keno oza na eloko ya motu, olobi keno nazobela mpo batika oyo wana, toyebi te. Donc pour moi, na analyse nakoki kosala pour l'instant eza ke na kokondamner soki moto azobela, assistance ezala te. Mais so nazongeli lisusu na ndenge Vasco alobi kala maloba na ye, je pose des questions: est ce que ezalaki vrai? Nani yango amonaki Vasco azobela? Nani yango ayaki kovisite Vasco na mama yemo? Vasco akomelanga ke azalaki na pavillon 5 koto, namonaki mpe clair te en tant que journaliste. Vasco akomeli nga il est sérieusement malade, akomeli nga lokola lelo. Mais lobi nabengi Vasco boye, nayoki makelele ya Prince aza na ville. Nabengi, natuni eza po, oh non, naza na ville, non, naza quelque part, naozonga ndako. Mais dans les audios qui sont circulés, Vasco alobi ke Ferre Gola atindaki des membres baya koconfirmer, baya kotala na hôpital so azalaki malade après mwa mosusu. Voilà, on revient parce que audio wana toyoki yango mpe awa, nazomona contradiction eza makasi. C'est comme si Vasco n'est pas clair. Yango omonaka towelelaka mpe kokondanaka baartiste et musicien te. Na cas de problème, balobaka vérité eyaka malemi malembe. Alors ndenge vérité ezoya malemi malembe, yango mpe tozosalaka baanalyse na biso, tozosala bamise au point na biso. Alors Vasco alobi aza sérieusement malade. Lobi nabengi ye boye, namoni ye na makelele, ayebisi nga azokende ndako. Le même Vasco wana ozalaki sérieusement malade, eloko nini esalami ke yo moko mpe namoni senti ke non, moto aza na kati na boulevard, azozonga ndako? Bon, naposa ye baquestion: est ce que moto yango azalaki vraiment malade? Parce que alobi azalaki sérieusement malade, je dis bien sérieusement malade. Mpona elobeli omona ke non, moto aza na à l'aise. Je ne sentais même pas que non, accent oyo moto abandaki kolobela, accent ya moto malade. Ndeko na ngai, nalobaki dossier oyo Vasco azokima biso. Je ne sais pas pourquoi Vasco azokima biso bajournaliste ya Kinshasa. Fana loba Vasco azosala baémission ya kobatama. Vasco akomi kosala nde babengaka ye aleka, mais komona biso boye po ayebi ke, nayebi te soki azobanga nini, azobanga tokokundola vérité ou quoi. Nga nasala émission awa récemment, na condamné baacte ya boye, mais soki faut toluka vérité wana eza wapi. Vasco koto nazomona Vasco clair te. Aujourd'hui je ne suis pas contre Vasco ni Ferre Gola, mais nga soki nzela so ozokende nango mabe, so ozokende nango na ndenge ya lokuta, nakozongisa yo keno ozokende nango na ndenge ya lokuta. Vasco alobi tozalaki na bagloire Olangi, atindaki bamessage, alobi keno bamenaçaki, baenlevaki ye. Nayebi te so oza informé, baenlevaki ye, bamemi ye, baboteli batelefone. Na batelefone wana babotoli ye, asalaki effort akomela, akomelaki nani, grand frère ne moko boye asalaka na présidence. Tomituni baquestion en tant que analyste: Vasco baenlever yo na bato baza non identifié ndenge alobaki. Sikoyo Vasco ose retrouvaki comment na minute wana okomela ndeko na yo, grand frère na yo, bamessage ke bakangi yo? Esalamaki ndenge nini? Bamemi yo na camp, camp babengaka nini, ekoya awa, camp eza na camp Lufungula te, camp oyo eza na Mbinza ezalaka nini? Camp Chat, so mpe kota camp Chat ndenge alobaki. Après basala intervention, olalaki te. Toyebi na Kinshasa, bato soki baenlever yo, eloko ya liboso babotolaka ezalaka telefone, oyo bayebi ke baopena baza na risque. Problème so bakangi yo illégalement. Sikoyo ozwa telefone, osignale, bakoya mpe bazobanga koto wana. Vasco, ce n'est pas clair. Et alors, ce qu'on azokosa, quelle sera l'intention première à Vasco Mabel akosa, tandis que on a appris déjà que aremetaki mbongo Ferre Gola, atindaki bato bazwi mbongo, mais ce ye a continué kokosa, quelle est l'intention première ya Vasco Mabel selon Mike? Voilà, intention vraiment, nakoki koyeba intention na ye te, mais nalandaki voice moko ya Ferre Gola. Alobi, Ferre Gola alobi na Vasco Mabiala, alobi: "Tika bathéâtre, nayebi ke oza moto ya bathéâtre." Abi: "Vasco, nayebi ke oza moto ya bathéâtre, mais tika bathéâtre." C'est-à-dire, mpo na nga, so na bino asala analyse, c'est que Vasco, ndenge Ferre azolela, azoloba, c'est réellement vrai ke Vasco aleki mbongo. Nde Vasco akomi kos'échapper na bamaladi, akomi kos'échapper baenlèvement, ceci, cela, parce que so tobi toyamba Ferre Gola awa, aloba mpe vérité ndenge ezalaki, peut-être tokondane mpe Vasco, peut-être tokondani Vasco. Ozomona Vasco, natali na badéclaration alobi na nini, bamessage atindeli biso, bacontradiction ezali. Bakangi ye, il est malade, kaka ye moko malade, kaka ye moko enlèvement, kaka ye moko ceci, cela. Non, eza lisusu clair te. Yango tosengaki ye. Il y a un peu de flou. Oui, floutage eza wana. Yango tosengaki Vasco, soki akopermettre biso bajournaliste, ngai te, Frank te, asala point de presse, abengisa biso. Biso toza wana mpona koquestionner, toyeba en fait, toyeba soubassement ya makambo eza nini en fait, nani aza na tort, nani aza na raison. Est ce que Ferre Gola aza na tort? Est ce que Vasco aza na raison? Mais Vasco azolinga yango te, c'est comme si azokomi kokima presse. Là, je dis tout haut na bandeko tout ya même ya poto, Vasco Mabiala akomi kokima presse. Biso presse toyaka awa mpona koloba vérité, mpona koloba bosolo, mpona kodénoncer makambo ya mabe. Est-ce que pensez-vous que moto azobela te akosala maladie? Je crois que eza ba actes moko qui ne sont pas réels. Zenga, pourquoi nazoba Vasco akomi kokima presse et puis azokosa? J'ai vite compris que, selon mes analyses, que Vasco, Ferre Gola aza na raison, aza na 80, aza na 70% ya raison, Ferre Gola. Peut-être aboya mosusu aza convalescent, aza convalescent. Non, convalescent, basali ye ndeni. Natali ndeko na nga en passant, napesi David Mombele na Russie, asali na ye duplex. Convalescent comment? Asali na ye na telefone, Vasco azoloba. Sikoyo nazomona ke Vasco, il n'est plus sérieux. Nabengi Vasco, natuni Vasco Mabiala: "Mais Vasco, tozoluka o awa mpa bajournaliste, biso toza bagamba te, tosalaka mosala mpo na bino nyonso to." Vasco azoyebisa ke non, wana eza ye te, eza moto mosusu. Nde asoli na telefone. Voilà. Voix mpe ni nyonso to ya Vasco. Vasco awangani. Bandeko na nga, Vasco na message ya Vasco, nga na dénonçaka na nga, awangani ke non, voix wana oyo asalaki, oyo alobaki ke non, Ferre Gola aza tribaliste, alingaka baluba te, oyo alobaki ke abokola Melina ya Ferre Gola, mwana oyo balakisaka na bainternet, na batélévision, oyo il paraît ke Ferre Gola asondola ye, nde bato bandaki koloba. Alobi abokola ye, abokola mwana wana, Ferre Gola apesa ye ata 1 euro te mpona abokola mwana wana. Alobi makambo ebele. Vasco anie yango, aboyi yango, alobi eza ye te. Mais moi, Mike Lokamba, en tant que journaliste, nayebi ke eza Vasco. Je connais bien voix ya Vasco. Et puis okowanga na koma, puis mutu oyo asali, mutu oyo alobi makambo wana, omona ke non, parcours na ye, ayebi Ferre Gola, parcours na ye, azala na Ferre Gola. Ozomona ke moto aza na baargument solide oyo alobaki na. Duplex oyo basalaki na confrère na biso David Mombele. Donc selon Mike Lokamba, tout ce que Vasco fait, ce sont des histoires fondées, créées pour Non, oui, bouffer j'ai comme l'argent. l'impression, oui. Je constate maintenant que Vasco Mabiala, il n'est plus sérieux. Je constate maintenant que Ferre Gola, toyebi na source te, mais l'heure tokoyeba source ou bien vérité moko boye, tokopesa Ferre Gola raison. Tu vois, tokopesa Ferre Gola raison. Lelo Vasco naoki alobi ke na nini, na émission wana alobi, il paraît qu'apesaki déjà mbongo, ceci, cela. Ferre Gola azolinga osoutenir ye te. Mais moi, je pose des questions. Par exemple, Vasco aliaki mbongo ya Ferre. Papa, balie mbongo nolem sur 30 000 $. Et puis problème wana, comme la justice bazolinga bakanga yo po Vasco ndenge alobi ke non, Ferre Gola ekomaki bakangisa ye, bakangisa Ferre Gola mpo mbongo ya bato oyo Vasco azwaki ya contrat, yaya bambongo ya bato ya contrat. Yebisa ngai, olie mbongo na ngai, mais nga moto yango na biso nalie mbongo yango te, mais bani bakangisa nga. Toi, tu penses que lobi soki obeli, tozala na mpe na bato, lobi soki obeli, naza nanu, faut na régulariser makambo wana mpo 30 000 yo te moto ofuta yango, il faut kaka ngai nafuta yango. Nazwa yango wapi? Vraiment. Nazwa yango wapi? Donc il faut na boswe di nazwa yango. Yebisanga sikoyo, il faut nakipe so makambo na yo, oza na mbeto ya hôpital, il faut naya nasombela kisi. So tokende na angle wana, je comprends maintenant que Ferre Gola a raison. So eza na ka wana, Ferre Gola a na raison. Mais moi, je demande à Vasco Mabiala, soki alie mbongo ya Ferre Gola, soki ezalaki ebele pour Ferre Gola, il n'est pas fou, bapesa ye révocation. Moto bafandi na ye pendant 12 ans, pendant 12 ans ayebi vie ya Ferre bien, Ferre Gola mpe ayebi vie na ye bien. Oyo Vasco ema azoloba ke non, babandi na ye na pasi, asacrifie vie na ye mpo na Ferre Gola. Moi, je pense pas que Ferre Gola akoki kolongola ye kaka ala alt, olala olamuki na ntongo boye balongoli ye. Mais non, c'est que Vasco asala eloko moko oyo etraumatisé, oyo ti lelo Ferre Gola aza na choc, oyo lelo ya mosusu peut-être elukeli Ferre Gola mo te ecréer bapréjudice. Ozo comprendre? Lelo Ferre Gola, il paraît que dossier eza na parquet. Voilà, moi, je condamne Vasco Mabiala. Donc Vasco, so azolanda nga, vie eza moko. Oui, totali bavoice, bamambo olobi, Ferre Gola alimbisa yo, aza kaka ndeko na yo. Oza responsable, oza na bana. Nakenda déjà une fois na ndako na yo. La vie n'a pas de brillant. Vaut mieux mpo na nga, Vasco, soki olibaki mbongo ya Ferre Gola, obe oliaki mbongo ya Ferre Gola, leka na télévision, loba ke non, ezalaki boye, nasengi na d'abord pardon epa Ferre Gola. Tala, naliaki 10 000 $, par exemple. Ferre Gola, limbisanga, mbala nsima nakobandela te. Atake Ferre akopesaka lisusu confiance te ndenge ezalaka, mais du moins azongisi yo. Ozomona? Mais l'heure yo ozoya lisusu na bacontradiction mpo oembrouiller biso presse, kote olobi ndenge mosusu, kote olobi ndenge mosusu, okesala émission, okosinga ke non, osala émission te. Donc vous trouvez pas que ce n'est pas sérieux, ça? C'est pas sérieux. Mais Mike Lokamba, si on pourrait aussi analyser certaines choses, parce que dans la vie, il faut toujours voir des cas. Et je ne pense pas que Vasco Mabiala, aza mutu, aza mabe na ye, amusu pe, akoki pe kozala pe na ba raison dans certaines choses, mais également à Ferre Gola. Et alors, pourquoi seulement tozonga na anglais jet set, c'est Ferre Gola? Quand on parle de jet set, on va directement Ferre Gola. Et alors, pourquoi seulement des histoires pareilles, ça se produit seulement chez Ferre Gola? Est-ce qu'il n'y a pas de la sérieuxité, ou soit il manque certaines choses, ou soit entourage na ye eza mabe? Na mambo wana oyo nalobi, quels sont les analystes que Mike Lokamba akopesa asali? Donc avantage na désavantage, et puis osuggérer bango solution ni Ferre Gola akozwa apesa mpona peut-être babiloko oyo ya ba escroquerie, ya ba révocation, parce que tomona mpe baorchestre mosusu neti JB aa na bato mosusu afanda na bango, bawumeli mpe lelo bazovivre kaka. Toye epa Werrason, mais moi, bien que bato bauti olongwa récemment or, mais Ferre Gola eza kaka barévocation na baka bamaladi ya baescroquerie. Je ne pense pas que Vasco Mabiala aza mpe kaka na tort. Et alors, Mike Lokamba, quelle analyse que tu peux faire à ce sujet? Non, mon frère ami, merci, mais omoni, musique congolaise, en fait, bamusicien na biso, toa na culture na biso, toa na culture moko boye oyo bamusicien. Bavivaka. Musicien avivaka na monde ya influence. Musicien bapesi eloko te na télévision, aleki que non, en tout cas président na nga asombeli nga mutuka, asombeli nga jeep. Lelo, pardon, nazozonga na question, mais lelo Vasco azoloba que non, bafutamaka te, mpo bato balobi que non, yo ozosenga mbongo comment aussi longtemps oyebaki koépargne mbongo na yo te, bafutamaka te. Lelo nde eyebani ke bafutamaka te. Ozomona, kolongola Ferre te, kolongola J7 te, kolongola Fally te, kolongola Werrason te, bango tu baza ndenge moko. Makambo oyo esalama na Ferre esalamaka mpe, esalama mpe pa Fally. Déjà esalama pa Fally. Fally, na otanga nkombo te, motu moko ya administration na ye alia mbongo. Mais dis-moi pas Fally obi boyo tanga kombo ya musu eleka pe en coulisses, parce que oloba elo a très capital, il y a certaines choses il faut elekaka na coulisses. Yango nazozonga ya Fally, elekaka, mais esala bamoto ndenge esalami na bainternet te, ndenge esalami na batélévision te, parce que Fally du moins ayebaki kogérer makambo. Mais s'il faudrait ya kosala analyse, moi je vois pas l'artiste, mais je vois babureau. Yango tolobaka, bandeko oyo botravaillaka na baartiste, bokomisaka bango baprofessionnel. Vous n'êtes pas là mpona koflataka bango, en tout cas leader ça va, leader ça va. Non, yebaki mosala oyo ozosala eza na bato mosusu batalaka kaka mpo bakote: ah, Trésor Congolo asalaka mosala ndenge nini? Ah, Tracy asalaka ndenge nini? Ah, Blaise Polo asalaka mosala ndenge nini? Bato ebele bazala wana mpo batalaka kaka bino bomema artiste ndenge nini. Mosala oyo eza mosala ya Ferre Gola ta, ozomona, parce que eza administration mobima, eza entreprise. Ferre azwaka bacontrat, ye te moto efe azwa contrat, aza na manager na ye, ozolanda, aza na baconseiller na ye. Nayebi te soki baconseiller ya lelo bazalaka na kati ya baorchestre. Ferre aza na baattaché de presse. Aujourd'hui baattaché de presse bazalaka te. Ferre il faut azala na pas, je dis pas seulement Ferre Gola, tous les musiciens congolais faut bazala na ba donc administration nyonso tu wana culturel ezo diriger artiste. Alors nga nazo kokondamner na baacte ya boye, na kokondamner bato baza tout autour ya leader, bazalaka wana mpona koflatter, mpo bapesa bango mbongo, mpo bakumisa bango. Lelo bandeko baloba que non, biso toza wana mpona koloba mabe. Oui, eza mosala na biso. Soki tozomona avancement ya makambo te, en tant que journaliste nous devons faire quand même notre travail de dénoncer. Tolobaka parce que bato bachanger, parce que bato baaméliorer, parce que bato babongisa. Mais tant que bato bazobongisa te, tokotika mpe micro te, nous allons toujours repasser mpona koloba vérité. Alors pour moi, baacte wana esalamaka na bagroupe nyonso tu, mais du moins eza na bacertain musiciens oyo bayebaka kogérer bamakambo oyo. Donc c'est un peu ça. Mais si je pourrais aussi ajouter, parce que nous avançons lentement et c'est vraiment vers la fin de notre numéro, mais si je pourrais ajouter cette question, parce que est aussi parmi les actualités. Pourquoi je t'ai posé cette question d'analyse et à pas faire? Parce que il y a certaines guerres qui se passent entre une chroniqueuse, Gloria Olangi, et les artistes de Ferre Gola, parce que non, qu'on a moni ata Ferre Gola alobi ate lo monté Gloria Olangi na artiste na ba artiste Ferre Gola, ba bureau Ferre Gola, guerre o aleki afingi, o aleki alobi, o aleki alobi be. Il y a une guerre qui s'est déclenchée aujourd'hui. Toyoki Gloria Olangi aza poursuivi, bazoluka ye bakangisa ye. Mais Mike Lokamba, toi, tu ne penses pas que seulement un mosusu Ferre Gola aza en tête ya makambo nyonso to aloba: bon, elo mo ebimi boye, il faut sala boye, il faut sala boye, po tomoni révocation ebimi? Pas avant révocation, ezalaki na guerre na Gloria Olangi. Lelo Gloria Olangi en justice, bazolukisa ye, balanda ye babilo mwa bongo. Tu ne penses pas que eza seulement entourage ou Ferre Gola ye moko aza derrière makambo nyonso to wana? Merci pour ta question. Akangai. D'abord, Mike Lokamba, personnellement, nga pe nazala poursuivi na mboka oyo, bato bayebi, na baleader congolais ya mboka oyo. Nga Kofi alukisanga mamu Gloria, azomona biso ya tomona kala, biso baWerrason balukisa biso, tokima kutu bamboka oyo bango baza à l'aise, tokima. Oyo alukisa yo na mboko. Donc bato tu esalamaka nango, mais sauf kaka ke nga na otuna, baguerre oyo ezosalama, est ce que Ferre Gola akoti yango? Est ce que Ferre Gola ye nde moto azoloba yango? Eza bamusicien oyo préciser awa. Je ne pense pas que Ferre azangi miso, azangi matoi, parce que mamu nyonso ezoleka, aotala yango na internet. Azangi miso te, azangi matoi te. Azoyoka yango mpe azomona oyo bamusicien bazosala mpo na Gloria, azoyoka mpe oyo Gloria azosala mpo na ye. So oyo apekisi te, c'est que Gloria, c'est que azoautorise babiloko wana indirectement. Voilà, c'est à dire quoi, yana alobaki monde ya ndula eza monde à part. Ferre Gola avivaka na nini, na polémique. Fally, omona Fally avivaka na polémique, Werrason avivaka na polémique. Fona dévoiler moi secret moke, baJB Mpiana wana bavivaka na polémique. Alors mpo na nga, Ferre Gola, il trouve ça normal ke eza nango yoyebi teke ndenge bato wana bazoba mabe mpona Ferre, ezosala ke Ferre Gola azalaka na actualité. Nde bazoloba mabe mpona Gloria, ezogarde toujours Gloria Olangi na actualité. Mabe eza nini? Si on revient, attends un tout petit peu, si on revient, obi avivaka na polémique, c'est que nde aolukisa Gloria Olangi boye, eza nango kaka mpona polémique, mpo ayebi ke nde aolukisa. C'est vrai, quand tu confirmes ça, est-ce que c'est vrai que Ferre Gola? Non, on confirme pas, on fait l'analyse. Parce que si on le je n'ai jamais confirmé certaines choses qui ne sont pas claires. Ouais. Oyo eza cour d'appel. Oyo eza cour d'appel. Ouais, tokata makambo, to simplifier makambo. Parce que makambo nyonso to ebima na internet, non seulement kaka batitre, mais ota mpe contenu boye, eza bongo oyo baolukisa ye, baosala boye. Est-ce vrai ou pas vrai? Yango wana daye pa Mike Lokamba, yo orelate biso certaines sources, on fait l'analyse par rapport ya Ferre Gola et par rapport ya certaines mambo oyo ezobima. Yango wana tomboli kaka mambo ya Gloria Olangi, parce qu'on parle de Ferre Gola, parce qu'il s'agit donc de Ferre Gola. Yango nde toyokaki Gloria Olangi aza poursuivi. Yango nabi ke non, naza na confirmation te ke Gloria aza poursuivi. Jusqu'à présent tozali na Gloria, nayebi te soki aza poursuivi ya solo ou bien Ferre Gola azolukisa ye. Ferre Gola alukisa ye mpo kaka na afingi Ferre Gola nini? Est ce que acité nkombo ya Ferre Gola? Ata bake samba, est ce que aosamba bapreuve eza nini? Nayebi te, parce que justice na biso mpe eza justice moko esalaka mosala nango ndenge esengeli. Mutu soki bafingi yo, par exemple Mike Lokamba fingi nga, Mike Lokamba mama na obi imbécile, Mike Lokamba mama no imbécile, wana infraction ezali. Mais soki kaka moto alobi, par exemple, garçon mignon, par exemple garçon mignon, mama na yo imbécile na yo, donc ata bafundi yo, donc injure et préjudice mo eza wana te. Nayebi te ya Gloria so eza ndenge nini, mais du moins so na bino apesa kaka conseil entre les deux eza nini? Biso toliaka na nsima bamusicien, boulot na biso eza bamusicien. Bamusicien baza baproduire na biso, faut toyeba ndeni kolengela bango, kogérer bango. Ozomona, donc nga nazongisaka bato, moi j'ai fait de l'IFASIC, moi j'ai fait de l'INA, ceci, cela, mais faut topratikaka mpe quand même déontologie journalistique mwa moke. Musicien aza te moto akobwakela mambwakela, musicien aza te moto ya kofinga, ya kosala bainjure. Musicien aza, donc baza, faut tolengela, faut tobekisaka bango. Ozomona, faut tobekisaka bango. Et puis kobekise bango elobi te ke respect wana ezala réciproque te. Ozo comprendre, réciprocité il faut ezala entre biso mpe na bamusicien. La biso tozo reconnaître valeur na bino, tozo promouvoir bino, bino mpe borendre biso ascenseur wana keno oyo c'est bon journaliste oyo, en tout cas mosala ne asalaka bien, en tout cas oyo fona azala na respect envers ye. Lelo bamusicien ebele tosala ebele mpe na baorchestre na bango, bakɔtaka bastudio a mpona biso vérité moko déjà oyoka bazelaka nini? Mike alanda ye na studio ndeti nga mpenza boye, moto lokola nga boye mpenza boye. Est ce que Fally Ipupa mpo bwaka ngai, fo nasenga Fally Ipupa dédicace zenga Ferre Gola mpo nabima na disque na ye ou bien na album na ye, il faut nga nakende na studio ya Ferre Gola nasenga libanga? Mais non, Ferre la azobwaka ba DJ awa, asangisi ba DJ awa, bazokende na studio. 113 DJ. Voilà, ozo comprendre, abwaki ba DJ, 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 combien de DJ? Abwaki bango. Est ce que ba DJ wana plus de 100 bayaki na studio? Non. Eloko yango mpe esinga mwa moke. Oui, ozoya, faut bayeba valeur na biso. Biso bato tosali trop. Nakoya na studio te. Nga Wazekwa asalanga surprise, abwaka nga, atindelanga testo. Président Wazekwa, napesi ye mbote kota azali. Toyeba ndeni ya kobomba basi. Générique ebimi wana, tokosavourer yango. Déjà abwaka nga na studio na album na ye toleka. Nasenga ye dédicace te. Savoir faire ya mutu lelo, baleader bazoyeba susu basavoir faire ya biso te. Tosali ebele mpo na musique Congo oyo na monde. Après tosali ebele, moto akoboya yango aza te. Donc c'est un peu ça. Donc journaliste, yeba valeur ya musicien, yeba produit na yo. Aza produit na yo. So lelo aza te, yo okose retrouver lisusu te. Oza na production te. Baa basource de production na biso. Toza na matière te. Soki bakufi, Papa Wemba lelo akufa, tozala so na matière te ya Papa Wemba. Ozomona? Donc voilà. Merci beaucoup, Mike Lokamba. Comme j'avais dit, nous sommes vraiment à la fin de notre numéro d'aujourd'hui. On a essayé d'analyser certaines choses, certaines actualités. Et puis je crois que tu as donné son meilleur pour abonné Afrique Elengi et puis tous les internautes qui est branché, connecté en ce net moment. Mike Lokamba, tokomi na suka penza numéro lelo. Quel sera le mot de la fin que tu as pour aujourd'hui par rapport à l'analyse et puis certaines choses que tu pourrais aussi ajouter à la fin? D'abord, avant de commencer, j'en profite à cette occasion pour dire un grand merci à Valopindi Tour d'Europe, Papa Najigli et Ali Ross. Ouais, Tour d'Europe, Papa Najigli, Ali Ross. Et ça bien un grand merci penza ça makambo ezomonanaka. Et puis le général de fois Mike Lokamba, comme je t'avais dit, on continue oloba. Oui, napesi mbote na Tour d'Europe abaki mercredi. Mais na moi na comprendre te ndenge apusi yango lisusu. Tour d'Europe, hein, mercredi, lelo toa déjà jeudi quoi. Donc napesi yo mbote quand même. Moto moko asololaka bien. Mutu moko bien penza makasi. Ah, billet vert ngana obengi mikolo billet vert. Yolande Malula azoya le 10. Ah, donc alobi ezala calme. Azoya le 10, Yolande Malula, napesi ye mbote na kati ya Suisse. Nayebi ke yango mpe ezoya Yolande Malula. En tout cas, mais respect yo mpenza Suisse mikolo. Voilà, merci na Loris la Congolaise Malolo Beckham, mwasi aza na gaz na vitesse ya TGV. Toke na Londres, mama Emily Nzemba, motema ya tous pepele ya mbetolo, mama Likelemba, tobakiselaka bongo. Napesi bango mpe bambote. Napesi Paul Muntu na kati ya Kinshasa. Aza na Kinshasa awa, ye azalaka tout le temps na Kini, entre temps na Matadi. Napesi ye mbote, aza na Kini awa, Paul Muntu. Nzembo na ye "Ma meilleure chemise", carton. Je dis encore merci na bandeko tu, bandeko tu batalaki biso de début, na baabonné na biso. Tolingaka bino, tolova bino ya grave. Nalobaka, soki omoni biso, désabonné kuna. Tala kaka site nini yango oyo olingaka to désabonné, obakiseli biso baabonné, esala biso bien. Merci beaucoup, Mike Lokamba. En tout cas, très cher ami internaute. David Lutete. David Lutete Gaucho. David Lutete Gaucho, l'ami des boss et boss. L'ami des boss et boss. David Lutete, papa social. Ya mutema. David Lutete, je te salue, bambote ebele. En tout cas, yo yakini trop ozalaka penza na Kini awa, il faut lukanga mpe ata le mignon asepela panza mino tikoto. Pesanga numéro na esala toka bien. En tout cas, merci, très cher ami internaute. Comme je vous avais dit, je suis vraiment à la fin de notre numéro d'aujourd'hui. J'étais bien avec Mike Lokamba, avec notre tranche d'animation, d'entretien, d'analyse, cours d'appel. On a essayé d'analyser, on a soulevé certains points. Je crois que les questions étaient les miennes, les réponses étaient donc à Mike Lokamba. Il a bien parlé, il a bien précisé certaines choses parce que bino moko bomoni mamambo euti koleka awa récemment et j'avais préféré de parler avec Mike Lokamba, peut-être qu'il est aza mieux placé ya kopesa bino mpe ba information. C'était donc bien Cours d'appel, votre tranche d'animation, d'analyse, d'entretien pour certaines actualités qui se parviennent à l'interne. Aujourd'hui, je suis à la fin. Mais avant de chuter, j'aimerais aussi remercier baoyo basoutenaka Shadrach les Mignonnettes, Bavalo Pin, des Tours d'Europe, Papa na Jigli, na Alros, la mannequin Jigli. Tour d'Europe, il faut mbote nanga koma la mannequin Jigli. Donc, et puis Alros, amonaka bambote ebele, et ça bien. Le général des fois, au Djene Djene na kati ya Kenya. Donc bientôt Paris, napesi yo bambote ebele. Yolande Malula. Babi ozoya le 10, le 10 nayebi ke yanga ezoya yanga makambo naza posé naozela le boss crédible Jean-Marc Kabunda 520 giga. Et merci na style wa baba master nango asoutenir nga tika ngai te akwe kuku mwana poto tongo wana penza famille bangi na muno. Et alors merci à vous les internautes, merci vraiment. Restez branchés, connectés toujours en Afrique Elengi. Vous ne serez jamais déçus parce que nous, ceux qui m'ont qu'il or que tant que le globe, la terre tourne autour du soleil, nous, nous serons là pour vous informer. Et alors, restez branchés, connectés, Afrique Elengi. Regardez même les vidéos de 2090, voilà, 1900, otalara, parce que biso Afrique Elengi, tout pèse comme information nette, claire et exacte. En tout cas, merci à vous. Et quant à moi, vous me retrouvez très prochainement. Africa Elengi TV, bosabonner, hein? 3W Africa Elengi TV, bosabonner ebele. Elengi ezali ye, elengi ezali ye, elengi ezali ye, elengi ezali. Hein? Babi mikolo oyo tozobina elengi ezali Africa Elengi TV, bosabonner ebele. Dans sol olingo mona maninge John, s'abonner na Africa Elengi TV oyoka masolo ya kitoko. Ya solo ya ndembi te, ya aubergine te, ya pilipili te, ya solo, hein? Gros bisous à tout le monde. Afrique Elengi TV, Elengi ezali. Mingi mingi tolandaka pe Afrique Elengi ya Mike Lokamba, hein, place bilingi ezali. Oyo eza parole ya Toure Mada. Ah, baboma babomaka. Ah, nzambe beta. Ah, biya beta toke. Ah, biya beta. Ah, wando ma beta. Ah, biya beta. Ah, zabada tabala. Ah, zabada. Taka taka.